Jibem piana muninga tata Gloria te, aza muninga maman Gloria te. Vous comprenez? Peut-être même dans la génération, différence c'est ça. Ceux qui ont ligné qu'on respecte batute, on a le bac au monde, on a fait sa tata, na yona maman, na yona makamoro boye, au bango baebi na bango te me bakoti na histoire. Donc Gloria, n'engue kutunga na boye donc na cause na sentiment fort au fin à maman na bino. Na fini pena mère na bino banda lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, ti dimanche na ko vida en église. Que Jibem piana muninga Gloria langité, azama sana été Jibem piana baza artiste a félicité na mboka oyo. Ndeko nanga pono s'imposer na mboka oyo za jeté. Gloria zanani. Gloria zanani ni poto ya pamba ya kolungwa a lungwe mbala moko akiaka ngama na Grèce. A osala ni na Grèce asala ni. So boma mwana pona kende concert na Fali. A étrangla mwana momi wana pona kende lelo ye wana suka na Grèce a Gloria Gloria refinga Virginie par rapport ya nini Gloria za muto enviaka ye azala na signorita bandaka kwa envie banda kokumisa Karine ko adorer on a ceux qui nazo benga signorita donc aza seigneur ya ba mama seigneur ya banzele wana tout pe bango moko consciemment ba yebi onke à part ba aventure Karine Mokonzi signorita leki bango momi wana ozotanga à l'autre Karine banda vina ye mobimbati lelo Karine aza Karine. Vous comprenez? Pe aye bien on consciemment que Karine Mokonza leki bango na makambo. Ki peka peka. Zo bisayo ke bazana makambo te ki peka peka il faut créer aboipo azwa beze so eza Karine te ba rosa lelo côté. Vous comprenez? So ki signorita te ba rosa lelo côté. Ya hotel maboba na koloba, il faut otanga pe na no leki na bande l'école. Po momia na tanga te atangata aza bolole ya mwasi penozo ke bolole ya suka atangati ça biso apprendre biso katangati diplôme basomba Jubek lelo na nchiki awa ba diplôme susu ba koma kosomba ngo mwana zaki na 2e bamba la moko 5e 6e azu diplôme osola mamba ba site ce total mamba ba site c'est 001 donc tozana number 1 mokonza bas ya ba 001 c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Là, le loi sur le biso makambeya Victoria Télévision, Victoria TV et yana ba mon pepa siga yana ba mamna na ndenge na donc total la Victoria TV na ndenga ilusa na ndenga makambo potozo ba news alelo donc le pétrolier de Dallas otoyoka yoka baloba JB Kumaluta le pétrolier a elbiso Victoria TV donc aluta continue Victoria certa amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV, où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a bien aussi d'habiller la confirmer. Nana Robo ya. Donc ils sont tous abonnés massivement. Nandenga idéologie ba européen boton nana. Bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Tous ensemble. C'est d'habiller la nandenga ilusa. Victoria est certa. Amen. Excellente méditation na batutu bozu bako landanga na Congo Victoria télévision chaîne makambu chaîne impact na idéologie ne Sabino TV za radio te ngolo TV okomaka radio nga votre humble serviteur Elie de Jubek frappe encore l'homme créer aliment dédié le frère de Jésus-Christ combattu mais jamais imité mais jamais on n'est pas d'identité très différent style rose à la monko texte ya batu eko za la pe mon comme ba écriture sera toujours différente moto likolo a moto par rapport à image moto za ko pela se ko pela na RDC Congo démocratique la terre de mes ancêtres nazara fier ya robota ma congolais fier d'être congolais un pays aux immenses potentialités naturelles et humaines au Congo vit des espèces animales racisme disséminé dans nos parcs nationaux Congo ya Lumumba Congo ya papa ka Savubu, Congo ya papa Nabiso Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Congo ya papa Nabiso e Balembonge par rapport à image, Congo ya Fumugi Mbangu. Congo ya Taonda Makambu par rapport à image. Congo ya papa Kusu église de Noir Bolamuka. Congo ya Mwana Ntsemi Bududi ya Congo Makambu. Congo ya évêque Mukuna Pascal. Congo ya pasteur Kabundu Alessa ngai par rapport à image ya kolobeza moi trop par rapport à image nazanga monter na plateau nanga nazabona na berin rouge bosengaki bana poto bilo linga berin rouge trop de Jubek featuring na bino na berin rouge pesaka makambo lelo tozo tonga batu tozo tonga presque tout le monde biso to tongaka
totonga poto tonga na banga mutute na respectera batu na banga l'état na nzambe muta mukili na respecto parce que respect est réciproque otosinga na tosio bunginga na bungelio. On va parler de tout et de rien. J'ai dit déjà bonjour à mon invité Béret Rouge, bonjour. Bonjour, bonjour, les Djoubek frappe encore par rapport à l'image. Talaka Leloyo. Basenga yezala boye, yango eza boye, na bokasi ya grand prêtre Nzambe Kolo Babor. Donc, Nzambe ne mutasangisi biso boye. Obi ke déjà ba déconfiné ki biso. Mkonzambo a déjà déconfiné biso to bimi déjà donc musale bandi. Djoubek ba question yo ba réponse yanga ito ke pona leka na panza kan des efforts. Ya liboso na pona banda. Na pesi na nkaka mbote vraiment na bana membre hein bana membre la choupette la voix la plus douce de l'Europe hein ser nanga na pesi mbote donc yonde muto sala nga ke nazala soki o bengi soki o lobby bere fo yoka hein bere yeyo Djoubek to démarrer ba question yo ba réponse nga wana na banda pesa na mère na ngai mbote ne bandeli la choupette. Chou de moi-même, ndeko de moi, ndeko de moi-même. Maman choupette, Pauline Chako Makambo, Fumwa Bilele, Lamba ne Lamba, Lokuma Bana Batete la, Pauline Chako Makambo, Léa, j'ai tri de Makambo par rapport, Pesa Makambo, Pesa Mela, Pesa Loko, Soloba, Solo, tu ni solo pas, on te solo pas, mais on te dégage par rapport à l'image. Mamie Solange, Nabosa Niote, Esther Niadjou la Sédoise, la maman. Esther Niadjou la Sédoise. Oya lobi nanga de Djoubek frappe encore. Na salelo nini. Na le complexe infériorité. Oli na salelo de malembe. Mbang pema na raisonner nanu. Lelo ba déconfiné biso. To moni lelo baba rezongi. Ambiance zongi na Kinshasa. Bandumba balela ki mingi. Tozo tula. Bandumba batula ki. Natanga confiné. Bandumba batula ki. Bandumba batato du jour. Lelo momino achel wana sepeli makasi mambo bandi ambiance bandi ba momino ba chel nyonso Kinshasa parce que kolo balanga ite ndumba ni nakata Kinshasa oyo Béret Rouge José ko banzoto na pona robandana nous frappe encore les Djoubek donc beau s'abonner na na chaîne oyo hein Congo Victoria en tout cas beau s'abonner na na chaîne oyo on a Béret Rouge banana ko démarrer et beau s'abonner pe na Béret Rouge News TV de konangai na pe na moi légal na nga kuneska na bunda na en tout cas na osenga pe ba abonner beau s'abonner na Béret Rouge News TV ngai pona redémarrer na question ya Djoubek na remercier na nous bato basala biso ki tozala Djoubek oyebi ba ser na biso oyo basunga ka biso de loin ou de près en tout cas na repesa mbote na mère fashion na noit na peso mbote pourquoi pas je dirais un grand merci na liboma na Karine sikoza mère Nzamba Baksole belé pourquoi pas na ville Izarazoum avant ou 32 ans de pouvoir na peso mbote na ville Izarazoum avant ou pourquoi pas na Blandine Omar la présidente internationale Djoubek pour nous répondre Béret Rouge à Solarana ba choupette Béret Rouge à Sololaka na Karine Mokondi signorita on a benga la signorité donc nzota ndumba na yebi angote donc nenge naza boye pena nzota ndumba na yebi te na bi ke ba kité na bona ba 500 francs ba 800 francs ba 1000 francs pour biso toza ba to circuit wana to kotaka to solaka na bango mais pona ko yeba mutakala na bango takala na bango na yebi te en tout cas ndeko na ngai Béret Rouge yo ba question ya yo ba réponse ya ngai kaka soki oboyi ndumba Béret Rouge nana kobokola yo mutakobokola nga peut-être mère oyo ya palais ou soit ba sœur na nga bazaze belé ba kobokola ngai me ndumba te ndumba za na yekela mu oyo za na mukili o pona toloba kaka sepelas na koboya ndumba te mais mingi tozana ba mère ba edikaka biso ba mère tozala na bango to boya na biso ko lakisa mutakala na biso ndenge basi mususo lelo bazo lakisa ba mitakala na bango par-ci par-là donc mon éducation de base ça quoi Djoubek donc c'est un peu ça soda yeyo ya Karine Mokondi signorita. Parlons de la musique moi toza ko pe la polémique ya makasi fait rigola je dis des nuances Mr Lova le capitaine qui amène la rumba congolaise au beau port à l'égal une émission de Ronabiso Moko c'était le dimanche à l'Obigaza Mouana ya Bandal alors c'était vraiment la répulsion générale action de repousser dégoûté par tout le monde banagnon soit bandé babi que non ba boy fait rigola
Jésus de Nias aza mwana ya Bandalungwa te. Aza mwana ya commune ya Ngiringiri. Ab tout là Ngiringiri tolo banda les aba fali pupa, banda les aba babindombe, banda les alia ba selo scram papa mapasa, banda les alia ba flam kapaya, banda les aba papa chéri ben piana ba weranson, banda les ba king keser menea, banda les aba par rapport bandal ya ba venanga ba chiba sou tarmac, banda les aba maître dashi, sécurité zamba, banda les aba maître base badi banga, banda les aba ya ba venanga SP Pachito, venanga Awazi le maître Awazi. Par rapport à l'image, par exemple, Ferrego, la robe est à Betolo, qui a mon Bandalungu. Bon, Moni Djoubek, il faut tout sur l'Arabie. Moni musique au artiste au babette l'Arabie, tous en apos sa musique, tous en apos sa quartier. Aux hommes, le grand artiste net Michael Jackson, naebit n'andemite ceux qui ont ben 10 personnes à Wawa, ceux qui baby quartier Michael Jackson États-Unis. Nandimité donc tous a besoin de musique et nos quartier à Moutou pour quartier et zo ça les locaux moroté les loyo faire ego la grand artiste na mboka on n'engé fali di cap la merveille à grand artiste donc pour n'engayer en tout cas faire na bien na ngiringiri koyeba ete me koyoka lisolo parce que koyeba c'est trop dur wana za artiste musicien mboka na ngai donc na yoka lisolo ke faire moi na ngiringiri na babil Zaba tutu Kaluji mo premier. Kaluji que non ngiringiri. Mais na grande surprise Buenazo quand que non ferré moi na bandal mais na qualité à faire na niveau à faire en tant que béret rouge moi qui peut ton chikina donc na kokyo répondre na lo yengete parce que tozana posa ya musique ndeko na ngai na ko sepela kutu to kene na ngopena que faire azo sala nini fallait azo sala nini mais quartier ça n'a rien à voir par rapport à musique pour les loyo quartier tombolaka et loko moko te to mona pe ba misusa uti na maloué quand même mama na musicien ya osakana te ozomona ferré na fali to comparer bango na ba note musicale to comparer bango na ba salle to comparer na bango na ba chanson et non na ba quartier ozomona pour le loro yebisanga iteke mutu neti fallait loro ni ya danger sala na bandal ezate vous comprenez le loco danger fallait sala na bandal ezate nenge moko pe faire gola le loco danger à sala na ngiringiri to na bandal ngo ba welela ezate le rondé ni mo hôpital moi hôpital moi maternité moi école moko boye par rapport congolais azali sous zo bati vous comprenez le peuple tout assez à l'amour qui tout le monde est motivé et ya kozwa conscience ya ko comprendre nini o tozo sala vous comprenez to koza la rater car que no fali oui tozo consommer musique naïe mais na retour na ngo ya zo pesa bisoni tozo consommer musique à faire mais na retour na ngo tozo zwa nini bozwa sentiment ba Youssouf ba artiste musicien bela ba pesa biso sentiment musique mais romona na coin que ah moi mbongo ngo pe na jouer bela na tel bino ata mon pito mo boy na coin ozo comprendre le lo fali faire nga na ondima ba OK moi bord mon na bandalungwa ozo comprendre moi centre de santé mo boye ba maman wa kenda kozwa moi soin mon hôpital moi nini ozo comprendre soit moi pharmacie mais romona beaucoup plus bango bazaka ka engagé na ba parler na bango bakar na bango yango biso tozo souffrir peuple congolais donc to même bango na sentiment te ba pesa biso musique no ba quartier donc toza na posa ba quartier te fali na yebie na yoka lisolo na bandal ferré na ngiringiri soki lelo ferré comme na bandal peut-être na nenge ya sombi palin peut-être na bandal je dirais un peu ça que ferré nenga pe palin na bandali n'est-ce quoi comme na bandal mais peut-être ya roloba que moi na ya bandal bon je ne sais pas na habité histoire wana ils ont engagé kakaye donc ngakutunde soda ya Karine Mokonzi signorita nenge ka toujours ba que tout se passe à la signorita hein le Djoubek signorita Karine Mokonzi la tigresse par rapport na comprendre pété bana lemba lo bagé non lemba c'est Paris bana bandel lo bagé bandal c'est Paris parce que bandal c'est Paris na jibende ya lobango bandal c'est Paris so lemba na bandalungwa na makambu na luyalu na ba prêtre na idéologie na ba pala danger na ba staff lemba to tchona banda ni négo la vrai Paris lemba na banda ni elekaka l'impact na idéologie bon impact na idéologie ba prêtre bazana ba banda na ba lemba kande na ucho biswawa Djoubek lelo yo ngana lobaka ba prêtre bazate prêtre zaka moko na moko mutomodi kembe o comprendre Djoubek bato wana futo ebisa bango po tango tolobaka ba comprendre te ngana bere rouge soki na kiti soda na ka ndeko classer mutu ko remettre bango na place ezana prêtre moko te na mboka oyo
so za prêtre ba mapango nona ba mituka no ba damage no za prêtre na ndenge na prêtre za Mutombodi Kembe o comprendre lelo ko bela okimi mbangu na hôpital Mutombodi Kembe kozwa soin hôpital dit Mutombodi Kembe kozwa soin mais balobi kuna po okota na hôpital Mutombodi ça coûte trop cher ça ngo pona bato bana la eza eloko mo engeza la bénéfique pona bato baza ba couche à société bana seke non bato na prix raisonnable mutabeli akemba na Mutombodi Kembe 800 Mutombodi Kembe c'est bien ça l'hôpital à monena cha na mboko mais apona bato ala na rozongi soka boy omoni Mutombodi Kembe so ati hôpital ne chereza par rapport il y a ba taxe au pafuta oyebi makambo Mutomba kuta na ngote pona imposer hôpital wana pour l'état na biso lelo po cha ata mo eloko moko boye ndeko na ngai degré ko zo ba taxe moko na mboka oyo do makambo mboka kuta na posana na lobela ngote tozana na posa le belangonte donc Mutombodi Kembe ce qui atia hôpital wana cher peut-être eza par rapport ya ba impôt ba taxe à l'état oya kutana nango ya monika atia ngo pe na façon wana na matériel eza na kati matériel eza na kati donc eza bon eza par rapport ya qualité et non quantité ozomona donc prêtre ye wana ba nyonso batika biso nyonso ba vieux na biso na ba prêtre toza to benga ba prêtre to débrouiller kana biso mais par rapport ya vitesse nengo tuni bandal na lemba bandana lemba mais ça ba commune bisengo hein pour kuna pe bana baza divers eza kuna bandal pe ndenge moko mais par rapport ya ndenge ya moi ba artiste surtout ninga ke na ba artiste moi ko bima mingi bandal eleki et bimisa moi ba artiste musicien belé moi te to lo ba bimisa ba artiste musicien belé par rapport ya lemba potoko koma na 15 ou bien 20 artistes au babima na lemba mais na bandal na sir baleki zomona donc moi vérité ya ngwana na nenga mabete basilikate bandal ebimisa moi ba artiste belé par rapport ya lemba zomona peut-être pe lemba ebimisa ba artiste comédien belé par rapport ya bandal zomona donc na sens wana ça n'a rien à voir Mutombodi Kembe ne prêtre bana nyonso batikali bazo bunda na kaka tokoti na polémique par rapport à image polémique ça langa bien ça kitoko makasi ezana impact na idéologie sans polémique de Djoubek frappe encore moto na kata banzete na vivre te ndeko na biso mama Emily Gloria Mulangi mama Emily akangami na Grèce une américaine perdue na Grèce afingi leader et musique congolaise El Salvatore de la Patria papa chéri Jimem Piana un beau gars enveloppé du soleil souverain les grands leaders l'enfant du pays Abijibé à cause ça badno chemin de fer ti le chemin de fer et bimaraté ayo fait cause ba bas de match c'est 50 ans ezo bimate Gloria Mulangi waza pe concert na biso journaliste na ebité réaction ne kozala nini attaqué biso na biso ba pandisango Gloria la bien moni Jibem Piana muninga tata Gloria te aza muninga mama Gloria te vous comprenez peut-être même na génération différence c'est ça surtout la nipe na vitesse âgée par rapport à Jibena maman Gloria différence c'est ça na ozonga siko na mo Gloria wana za ipo na manquer tata ni na maman na ipo ce qui olingi ko respecter batute yango na lobaki o mono ya ofingisa tata na yo na maman na na makamoko boye o bango ba yebi na bango te me bakoti na histoire de Djoubek ne to fani boye maman Gloria moi on est baraté ce qui a outa na planète nini yebi na ebité so outa planète nini koyo na expliquer na boye Jibe tangwa bandiki Jibem Piana na ye kofinga mama Gloria to papa Gloria problème de parce que pas finga mikuwa ya papa na biso le fait général Mokonzi par rapport à image celui qui tue par l'épée périra par l'épée l'homme moissonnera ce qu'il aura semé c'est tout à fait normal donc Gloria nenge kutunga na boye donc na koza na sentiment fort finga maman na bino na fingi pena mère na bino bana lundi mardi mercredi jeudi vendredi ti dimanche na ko vida en église mais na mon éducation tozo éducation de base ezaka rapona ko remettre à place ya comprendre que Jibem Piana muninga Gloria Langité aza masa na été Jibem Piana baza artiste a féliciter na mboka oyo ndeko nanga pono s'imposer na mboka oyo za jeté ozo comprendre ba Jibena ba wera ngana ebisa même ser nanga mwa ba nofinga Jibem Piana o Jibe zo ba moko boye Jibe kutu ngande wera boye na boye ngana za esprit na ebisa momi wana na ebisa que jamais koki ko finga Jibe okumisa wera quand on parle de l'esprit wenge directement on voit wera et Jibe ozomona lelo tozo manquer bato na ba respect na ba TV bo yebi ke bozo ata okuta na boyete o fingi ka ke style nango momi na za fo momi
aza faux momi Jibem puis un album na yazo sala soki ezo bimateti lelo yo eza kaka ba stratégie ezo engagé Jibem piana yeba on peut lelo que Jiba ko luka a produire a sa qualité ya bien parce que ça y a un bon temps oyo abimisi et l'autre côté faut appeler sa biso qualité à bien lelo est-ce que na ko biso que le qualité ya Jibe azo linga pe sa biso ya album wana ezo peser ndenge mona lupango ya ba momia no zo tanga so kombo nini wana hein Jibem piana ça l'album ya aventure te totika mutu asala makamu na ye momia na salani Gloria zanani Gloria zanani ni poto ya pamba ya kolungwa alungwe mbala moko akiaka ngama na Grèce aosala ni na Grèce asala ni ayebisa biso aboma mwana pona kende concert na fali aetrangla mwana momi wana pona kende lelo ye wana suka na Grèce aetrangaka ne mwana bara mwana boma mwana pona concert ya fali amema ye na Grèce na nani na poto akenda suka na Grèce fo momi ya ngape na lelo so bayebisinga ke banzele ba vide joie Gloria na libanga on préférer ni ngana on préférer na memaka moelon chaque jour que na Gloria et simbata oh Jubek totanga pena na mulonga ba momi opena ba na taille nzoto makambo fanda nzele anaza alors ça vraiment mi plus que ndeko na biso Virginie Manganga bengi Virginie Mukuse bengi Virginie ancien de sayo asala kala za na mangwele Gloria Mulangi Gloria Gloria refinga Virginie par rapport ya nini Gloria za muto enviaka yazala na signorita bandaka kwa envie banda ko kumisa Karine ko adorer omoni lelo ba momi wa comprendre te Jubek lelo batu balanda na siko ngaso ki nazo benga signorita donc aza seigneur ya ba mama seigneur ya banzele wana tout pe bango moko consciemment ba yebi anke à part ba aventure Karine Mokonzi signorita leki bango po lelo yo nyonso zo se passer à la signorita ndena saki binoki bozwa ezaleli tout se passe à la signorité oh lingozwa pera do da eloko moko ya tongoni kava séparation abimana à la signorité da à la signorité te moi badi moko boya chocho à la signorité o jona nga bengi nga to kendo dame moi glace moko boye tout se passe à la signorité d'ailleurs kutu nazo yebisa batu oyo bazo voter acoustic award Congo award Congo award acoustique voilà donc bon voter chiffre 5. Donc, vous votez à la signorité. Vous votez massivement pour acoustique et zakaka moko. Et ça moko. Vous savez même vient en faire rigoler que namakambo musique to kabwana. Ngana rotika jamais ba finga yo na ko finga muto ko finga mais so ito comme namakambo signorita na fait rigoler na acoustique to kabwani. Vous comprenez voilà pena na sera même venanga marka uzi tamba ke koto pena donc tamba yo pena ke na leader na bino fait rigoler Jésus de Niance nga pena na leader na signorita donc tout se passe à la signorita la choupette bozo ezaleli tout se passe à la signorita on a lamba moi foufou à la signorita 12 heures moi repos à la signorita soit du coup tout ça là qui toka à la signorita donc ezaleli zaka signorita Karine Mokonzi momi wana ozotanga à l'autre Karine banda vina ye mobimbati lelo Karine aza Karine vous comprenez pe aye bien on consciemment que Karine Mokonzi aleki bango na makambo au mona ba jo ba komina ngote te yo moko tuna na bando kende tina koma musika ya tuna ba question ayo Congo award acoustique ba candidat ba se belé bon ba renommé ba se belé mais ba na tuna mona bango lo côté ba ba kichara lingomba na zo mona 2 personnes fait rigola na Karine Mokonzi la baronne est-ce que biso na bino ba soda Karine Mokonzi tozo banga te face ya fait rigoler Jésus de Niance le capitaine qui amène la rumba congolaise au beau port tozo banga te non Karine Mokonzi contre fait rigoler est-ce que tu tenir tu s'en sortir tu battre record tu ma victorieux victoire est dans la canabiso Jubek comment déjà nous effacer ba misu sona nyo sotika Karine Mokonzi na Ferigola c'est que oyebi hein si qu'on a remémoré une histoire mon pour comprendre que biso to fuka melaka banzele atoboya ngonga pechona na fuka mela été et na moment moko karaboye okosa nini okofukama donc Ferigola na nenga mabete fuka melaka signorité sala na ngomwa bien pour azaleki na yo yo obeta beta trop Foukamaka liboso signorita sans polémique na nenga bien marka uze tamba Gigola afukamaka kate Jésus afukama
Joseph Kamaka libosa Signorita c'est l'oroté wana mwana na yo wana ndeko na yo po eloko pe na loba musique ezaka moko musique eza moko loba na on na waze quoi musique eza maman mutoba la maman zate donc note ezaka moko guitare eza moko donc fait rigola tozo banga te tozo respecter pour za grand chanteur ya mboka o mais tozo banga te to ngato banga soki ba kota ki mo ebele wana ceux bazaki nominé mo ebele wana mais déjà ndenge ozui déjà likanisa kotiaka fait rigola na Signorita c'est que c'est bon to kolia fait rigola azane calme. JDT Molopwe, le roi marquis, oui, JDT na composition. Ba texte est sur JDT comment texte est raté zaté. Ya Jacques Alamuka, ya Jacques auto beta acoustique pesi makambo na ndenge moko ba babi non JDT ala yuwa puis vraiment to yoka ki faire rigola to boule ki faire makambo soki ndenge JDT Molopwe ba boki ba école ba boki ba jojongo ndadoka beti babildo balobi maman acoustique donc pour JDT pas par rapport pour ça na biso kuté zala ndé boy venanga JDT Molopwe il faut ko lamuka boy ndole na biso esengaka il faut ko zala show JDT alala ki fort kasi veja ki alala ki fort veja ki ana aspect ana ben ana voix ana cara ana tout mais ce que les ozangani ni Jubek kinkala enda il faut se télécharger kinkala enda donc côté c'est lo ko na ve boyende zalaka omoninga ngakuta acoustique non na ndima ngote pour peso force fait au sale lo roté faut travailler donc zonga pena na ba concert pour bana batuzana ba on orchestre wana il faut ba sala nini badame il faut pas vivre il faut pas beta bandoule ce que vieux sur azaka ka beti acoustique après acoustique afandi nae monter kazo bomager baya ya baza kuna il faut pas fonctionner baya il faut pas vivre ndenge lelo to mona ba orchestre ba fali ba faire réseau vivre ya Jacques aza leader munene na mboka oyo aza mukete Jacques Molopwe apezaka na mboka il faut azonga a se remonter a beta bandoule pour le moment za rolala total après acoustique sur pesa bisoni totoze la pas acoustique gang ya film pe tilelo ba massa bazozela ba mourir bonne musique ba fanatique ya Molopwe JDT parce que c'est un bon chanteur imba kitoko makasi ya komara nzembo kitoko gang film zo umela bon ngana nga porte parole à JDT na ebité disque na soki ndenge ni Jubek ngakene na ngana makambo Signorita ba Glorio Lang wana na kanda na ngana pesa na bon anniversaire na mi atembo njenji aux États-Unis mi-atembo njenji aux États-Unis et pourquoi pas la choupette la voix la plus douce la qualité la quantité la choupette donc moi elengi wana ngai nazoloba mingi bo voter Karine Mokonzi bo voter mingi acoustique ya Karine Mokonzi mama wana sala ngaki nazala maman valoriser beret rouge soda na yeyo en tout cas mingi makambo Karine Mokonzi makambo JDT ngana nga porte parole ya JDT asila kala abandi se remonter ka sikoyo JDT gate basila bazé belé juna mombafu vida pe juna mombafu juna mombafu na bité fe juna koli twezanini bazé belé na poto wane lobina ngo sankara na mitraille bazé belé donc il faut bazonga basala musala parce que lelo yo terrain etikala vide yango moni lelo soki ba robino bazoya ba fabrigas bazoya ils ça la moins fierté ba gaz mawete baza ils ça la moins bien ba Karine Mokonzi lelo baza so hotel na côté banzelo monde ke banzelo tout baza faisait banzele tout bazar phase na minute ezaka Karine Mokonzi donc il y a pas match il y a pas photo Signorita ne makam na minute nazo so mon frère kota na ba plateforme et tout au roman na kezaka ka Signorita mais grâce la ngubu hippopotame grâce mbinzo yepa za na makambo betaka pe ndule yepe côté visibilité makambo yepe côté stratégie côté base donc par rapport grâce la ngubu grâce à thème grâce à Aza et le côté omoni grâce à ça en fonction à Karine ozomona bat balo barande Karine alanda grâce lelo na comprenant on ce pour comprendre que Karine alanda grâce à na combien de chants Karine a combien de chants les lots qui ont déjà 5e chant mais grâce à banda makambo na bien avant pour nous relaxer bango que bango vision na bango faut battre la Karine Mokonzi Signorita la Signorita azo ndire moy o azo télécharger ba panneau soleil na bango grâce à zelo côté moni grâce à pas monene na kindumba na pote lo rezate vous comprendre et lo rezate a comme c'est l'Arabie so mobile azu dondi wana ba vivre na dondi biso côté ce qu'on met que reçoit gauche droite hyperkit maître Karaboué donc on reçoit bord à télévision no fandi ngakutu na lingana senga moi combat moko boye penage la Chine
Moutazata ko produire pena moi combat mo boyeke dondi na tigre. Père to ko senge loko wana te. La choupette. Ngala senge loko wana pena donc lelo to longola nanu ba mama to tia pena signorita Karine Mokonzi à la signorité to tia pembeni. Dondi pena contre tigre. Maître gauche wana na ba non mono zo bamba saki wana ezaki gauche solo to gauche ba fabrika. Mais c'est que yo za na niveau batia izo nani ngana tuna pena niveau na za niveau nini tala makamba ke kokosa po mona ke bato mukili balingi batu te masa to vide na biso ba ke kokota tina niveau ya koluka ko déstabiliser signorita ke ote ndeko famille nani boye balingi Karine qui peka mta créer lo wana qui peka zo bisa yo ke bazana makambu te qui peka il faut créer aboy po azwa beze so za Karine te ba rosale lo côté ozo comprendre so ki signorita te ba rosale lo côté bango lelo comment ko lamuka sauter na page Facebook na bango batala ka signorita. Vous comprenez? Batala kaka signorita on aime ça bango que biso na bango te travailler entreprise moko sauf que biso ba futara bango Karine futara ne bango te. Vous comprenez? Biso koto code yaka la choupette la voix la plus douce. Code yaka. Maman choupette makambu. La choupette makambu. Un jeune dit qu'aux États-Unis, maman Renaline coach officielle. La première dame d'Autriche, Moutema Papi Bishop, mère Atika Ngaïte. Donc, Karine Mokonzi ne m'a kamboundé qu'on a ngaï. Karine, il faut bâtir dans le livre, banamike batangaï. Récitation, penoki. Ah, ma mère, femme noire, femme africaine. Oh, Karine. Donc, banapene, il faut passer la récitation à Karine. Vous comprenez, Nantike va pena moutakoti. Les autres autant à Karine Mokonzi. Batouni Karine Mokonzi, puis à Général Mokonzi, babandi autant ngaï. Yewanande makambu. Makambu yangwana. En tout cas, le Djoubek n'a vraiment pour ça que le beza mes minutes za muke pour to lo bara mo muke to tonga nanu nde o mona vient biso Quadra Kouraman le vieux son mbeli icône musique congolaise Quadra Kouraman mo pa Mokonzi na Blanchard Mosaka saka Mosaka na ko felo midena ko za mukola muninga bon ezana numéro lobate vena biso Rambo mo pa Mokonzi aza mukolo ya Blanchard Mosaka malgré aza vena ngape Blanchard Mosaka me wana mukolo na ye mukolo na musika bakoza la âge moko te bakoza la niveau moko te mais Gloire Olanga lobi ke ndeko la biso Blanchard Mosaka saka aza mukola kofiolo mide c'est que JB aleka Mosaka ou quand son aleka Mosaka omoni problème pesa classe hein. Il y a un problème en classe, peut-être qu'il faut calculer la date. Vous comprenez? Au moment où il y a le pesa, avant il y a hôtel Maboba na Roloba, il faut autant à peine nous les qui n'a bande de l'école. Pour mon mien à Tangata, aza bololé à moi si penozo qui bololé à souka à Tangati. Il y a le baravida na ifasi ko kamwa yo zo epsa biso apprendre biso katanga diplôme basomba Djoubek lelo na nchiki awa ba diplôme susu ba koma ko somba ngomona mwana zaki na deuxième bamba la moko 5e 6e azu diplôme. Il y a aussi les points sexuellement transmissibles, et à la rapé. Papa wana kutu ezanga ratin kasi on azo benga la signorité pour faire bengo na kati nchiki bo la signorité dada ba point kuna yo moko chaka ozo comprendre vous tout qui dit kumani ma yo moko zo charger ba point na on ndenga téléchargement donc Blanchard Mosaka ebika azale ka kofi olomida ebike azavie na yi ozo comprendre moi si ana akoki oloba bongo te akoloba bongo indice de quoi il y a le babon pour Kofi Olomide consciemment et que via Blanchard Mosaka et consciemment que Quadra Koura vient naïe. Vous comprenez? Ba polémique même Marabiso na bilobe la mo ezanga tina te po ya osopisa na mutu na yo moko olobe otanga na ifasi balak sa ba diplôme banchika on batanga balak sa ba diplôme ngo biso yo lelo ti lelo tozotanga metolobela ngo te yo so yo kanga na lobi kanga na ze étudiant na ifasi to na IPC tolobela ngo te po tozo sala boulot ezo pesa biso 10 francs makambo nchiki eza makambo nchiki. Oko ya banolo ba makambo nchiki te tandis que âge ya Kofi ozo koko calculer ngote ata mutu ya pamba verambo mona teke mutu neza ya mukolo makasi ko leka na biso Blanchard Mosaka Mosaka babengaka le savant Mosaka et pas JB Mpiana appellation mo bien contrôlée mais koka moi ancienneté ya Blanchard Mosaka na au sein du groupe Wenge BCBG de papa chéri JB Mpiana mais ti lelo Blanchard Mosaka saka avant d'arracher Bango, Mosaka avant d'arracher Bango, Bachela Badi, Tilelo. Mais c'est étonnant. Voilà, Gloire a dévoilé la sécurité. Mosaka Tilo avant d'arracher Bango. Naïna Oka, moi, na habité ce qui Gloria,
ayebi pe vieux Joski qui a beaucoup ta ayebi vieux Joski qui a beaucoup ta a tout na vieux Joski qui a beaucoup ta na habité so vieux sur quoi azwa palin au vieux penaz ala chez bango tilelo na yebité so qui vient azwa palin ko lungwa na ndako zaka conscience ya mutu ozomona ndeko nanga na lungwa chez biso depuis 98 tant basali cortel e munu 98 tilelo yo na lungwa na âge moko muke parce que na zwaka conscience wana bongo Blanchard Mosaka lelo so azomona ke chambre na yeza munene azana espace na cha douche na makamune tout kuna peut-être yepe muta supporter palin. Vous comprenez pour le loro lungwa na ndako comme makamuso soko bima pe botali je na palin peut-être via daya na tikala na petit frère na petite sœur ngam na simba palin okoma pe mo musika banzele bashanisa biso image ozomona okoma moi loin boye moi $10 mo banotinda chaque jour et comment te finana na biso pe photo sa ni to dame mais so ze sika moko na palon ko zanga tongo zo bimo décharger moi diti wana batikala composer moi système nengezala donc makambo ze belé na kati avant obanda koloba makambo zoba wana bolola moi so wana lisoko poulela lobi wana seke il faut raisonner nanu et l'oroni nazo loba Blanchard soki azana tilelo eza par rapport à nini Blanchard azana deux voitures à côté quand on passe une d'accord fouté là voiture moko yebisanga et pas va mutuka pambeza combien garantie ndako ya $100 ikoza la combien ndako $100 garantie à 3 mois $300 Blanchard kozanga mutu akotindele $500 to $1000 azwa ndako ozomona ke toyaka oloba makamoko comme des imbéciles comme de bato moko ben vont rien moko boye bato bazwaka temps olanda biso bazobate ndeko na ngai hein bazobate omona papa moko bazwi pena temps ofanda olanda bere rouge il faut loba makambo eza na sens mutu soki alungwe te na palais na bango Kinshasa nanu yo yebi ndenge tozo vivre oyebi ndenge tozo vivre lelo nga na lobaka bana poto so batindela biso mwa code tembele to yebi ndenge toza te ba code wana batindela biso yango to futa ba minerval ba kotindela mwa 100 pe payer mwa TV eza selon organisation ya mutu na ndenge na ye ozomona nga na mwa 50 et utie pas mi a tembo na futa mwa minerval ya chiki na nga pona récupérer moi bagage na nga ozo comprendre moi dessin utie pas la choupette nazwaka moi cours à montage to moi cours informatique to moi cours à boye na futa moi 100 pe na sani na futa palais ozo comprendre Jésus kende bongo donc Blanchard Mosaka wana eza makambo na soki a rolungwa palais te il faut battu na Blanchard pourquoi alingi ko lungwa palais te mais bolole ya momi wana alungwa pe na Grèce alungwa na Grèce amata pour toi kenere za Grèce ala kibiso abi le 13 février na concert ya Koffi Olomide Quadra Koramano eza na Bercy de Paris akozala tokomona ye na concert atikali libela koti vienne ya Koffi Olomide pesi makambo soki aki après Kimi soki akoti après concert à Kimi c'est la question qui mérite d'être posée c'est ça donc omoni poto pe ezando toté hein poto ezando toté poto ezando to pona batu neti bango ba lota poto fort ozo comprendre pour ngai lelo jubek na solara na bana poto chaque jour on est na poto maintenant na ngana Kini donc complexe à poto kutu ezate bao ba luka ko kende poto ba rata donc singe katanaka alinga koma na poto ngo mesinge katani akoyi na Grèce donc mama tika ko finga ba musicien zo finga ba tutu ozo finga oyo donc sambela en tout cas lia pena soso ya mobimba sambela po bere rouge alimbisio na mabe na yo na masumu na yo ko finga ka ba musicien te po jibe mpia na bunda fort pour le loi comme jibe ba wera ba bunda fort pour le loi ba koma o ba komi donc moi conseil fali beta musique faire beta musique bo pesa biso ba salle no quartier to na posa bandal to nga faire ya bandal o ngai fali ya bandal te to na posa makambo wana te ba musicien pe ba bike ba koya wana ba sala sur ce côté bo sale fort bo remonter na ndule so moni ko tiki no ndule le kana TV lo ba ke na tiki musique ndenge ba dakumda ba tika na ba ndule ba koma ba frère vous comprendre quand il y a Karine Mokonzi signorité la baron la patronne tout se passe à la signorité donc beau voter Karine Mokonzi chiffre 5 beau voter massivement donc la Chine la choupette hein un jeune dit qu'aux États-Unis mi a tembo Velizarazouma vangu bazaka ka deo bakala likolo hein Cristiano Ronaldo 4 secondes junior okumisi na kacho malobate mon frère 5 secondes tikana si salibanga 5 secondes coup de tête magique junior Okosha Kabananga yewana Okosha Kabananga bambote belé Cédric Bakambu makambu par rapport Bakagol Cédric Bakambu trésor pour tout remade ya gaga Aboubakari yondo nzambe ya Mungu abi
mbanga na banque internationale de Djoubek parle au commissi ba chinois mais ba chinois ba finga mais pas gloire là baza ba mapapa ba koti coronavirus Chine a gelo parce que Chine pirate na pirate ba chinois ba finga mi na ndenge moko par rapport ngala tika kutu te ba sisa na ba chinois moni la Chine na moni téléphone iPhone hein display na ngoma kamu na ngotu nzoto na ngo États-Unis mais poso oyo tout hein poso tout ezanine Chine azazo baso azo comprendre que lelo Chine ne mutesi mi monde ozomona ke réflexe eza muke bolole ya mwasi nazo comprendre na ba cameraman bazwaka temps ari no filmer kizenga mwasi aza sa makolo pwelelo ne libulu manzengeli ofandi nozo filmer mwasi abongo oya yebi ko loba te azo loba n'importe quoi Chine lelo mutesi mi monde soki to benga ka ba fanatique bato ba supporter Karim Mokonzi la Chine parce que baza populaire nenge Chine eza populaire mon frère ngana mona chinois tina chela na kenda luozi na mona chinois na mbata mbengi azoteka na mbata mbengi donc peuple chinois aza partout yango to lobaki la Chine de Karim Mokonzi baza partout na monde partout même yemo aza chinois elo azo bosana yemo na aza chinois bolole na aza chinois malgré to bengana ya uta wapi uta kotoyo zoba wana uta kotoyo nazo expliquer que yo uta koto to fabrika onde kotoyo yango to tika okende donc osala et puis tina Grèce kota za kuna ba chinois baza papa ba fanatika pas chéri na Grèce baza ba fanatika ya faire rigolo azo finga lo que faire na fali match ezate careza musika ba fanatika Jésus de Niance baza wana na Grèce par rapport moni momia nanga na ebisaka eso azo continuer boyenga na bimisa ba image na ye bimisa pena ndenge ba sabra e pa masa na ngai ndenge zo kende kendaka ka bongo na relation que TV za radio te mukolo TV comme radio bison totika boulot yo to boulot oyo ezaka ka ya ko démontrer ngala lobaka so fingi na 10h11 na 10h13 il faut mona ngai ngala zaka ya signorita la baron la patronesse droit de réponse Djoubek ratakate donc ngala zem poli bandanga na botama depuis ma naissance donc banda ki bo mwana na ngaki bébé na ngana botama boui mais tellement to vivant na moi éducation de base to benda ka fra mais donc Karim Mokonzi na la Chine eza ya kokabola te po ba chinois ba longola Karim Mokonzi na Kinshasa ti lelo ba memaye na poto donc eza neti bango te Gloria nenga zana mbie mwana mwasi aluka moyeba longola esika zana Grèce wana mata aya ko mata para koma ko teka na malewo yebe yango akoma ne mama lewa kuna akoma ne olamba azoteka tinda ba mikungu na yawa ezokene na ona bakilebu na bazo lamba awolamba kuna batu bazo lia na bango bazo se retrouver na bango mama lewa tika Karim Mokonzi azana niveau noté na teinture na beauté te na taille ni nozana ngo momia nazana taille ni Djoubek to sola nanu lelo yo ti bazwa ko dasito bani ofinga yo mwana mwase longi ngonzolo ngwanzala elongi kunzulu ngwanzala rapena ke longi ba fisir siko yebisanga azana qualité ni nazana niveau de tidi nini azanani à part ki chroniqueuse ya sala rappel lelo na ndimite ke kofia ko memaye bon ngana tiepe tembe pona yebisaka même archevêque yo olobaka ke Karina kokota année 2020 Karina kota ndenge peye na zobisa ki ne poto total le bobo azali boma mutu salaka bien te le bobo fo ba memono no ba la jo casque batala archevêque mutu salaka bete aza c'est un fou ba languette lelo soto comme un problème avec languette pour ya tchaka 14 languettes par rapport à taille donc wana kutu totika donc na remercier na nous staff nanga ya kin awa ndenge na en tout cas les Djoubek yo moko na nous merci vraiment les Djoubek nengo ya minga ndeko na ngai talaka ka featuring ya boye la Chine bandako la Béret Rouge en featuring avec Djoubek frappe encore donc biso yeyo numéro nanga eza plus 243 82 44 11 500 sur WhatsApp pour bengo zu Béret Rouge au tuni Béret Rouge makambu tout orozana posa au tuna Béret Rouge en tout cas na pesi mbote na président Héritier Iboula président Héritier Iboula na pesi mbote na pesi mbote na Zinikumbi papa veri Zinikumbi na pesi mbote na Morine Gola na pesi mbote ya Gole pourquoi pas na Chinalash Nema mwasi ya pembe na pesi mbote lisus na Myriam Mapulos mwana mwasa miso mavondo lele ndekwa fachi et pourquoi pas na Fondé Nicolas Mokonzi Mokonzi à la signorité ndenge ka tozo kende na Fenech Mokonzi et pourquoi pas na Arma Mokonzi Arma
moi chaleur et ça la beret rouge bien talaka toi na monde chaleur donc tout que la banya mana tenté tout que la bango tenté bizengi nyonso bazwa ki tango finga bana membre en tout cas bana membre la Chine de Karine Mokonzi bon anniversaire na bana membre bon anniversaire de prospérité de fidélité nenge bokanga mambo zalaka bongo muta changer bino te muta kota na katité pona a séparer bino bozala toujours même moral important avec Sinorita bon continuer peut toujours kaka ko soutenir Karine Mokonzi po sans histoire toza batu te histoire Karine Mokonzi boye bien on banda na débit til loyo aza Sinorita donc makambezo kende kaka bo s'abonner na Beret Rouge News TV Maman Renaline coach officiel la première dame d'Autriche hein Massananga ingénieur Bodo Kibuki et pourquoi pas ingénieur Kilo Kila puis Christian Madia de Kamouze venangai tango fort Beret Rouge yo bosenga ki bomona Beret Rouge na le Djubek frappe encore donc par rapport à image yo moi na Nzambe moi na peuple balobi Congo ya mfumuki mbangu hein ba noir vutuka au vididi tozonga esika to bungaka avec Papa Nzala Pamba tozé longo ensemble. Merci beaucoup par rapport à l'image. Balobi pesa makambo ma pesa mela. Pesa loko, ozwe loko. Solo là-bas, solo là, yo ti solol, on te solol. Tu ne solol pas, on te solol pas, mais on te dégage. Moutonaka ta banzete, la voix de celui qui crie dans les déserts. Moutamanaka ta esobe, bisoto bata polémique, tu verras la polémique, mais polémique moi ya bien ya propre. Songo bunga nzela to zonction nzela. Na pesi mbote na Nantes wana vraiment moni. Élysée Mbemba na Nantes, Clarisse Mbemba Nzambe à Nantes, Clarisse Mbemba Nzambe à Nantes, wana besoin lia cuisine congolaise, spécialité ya mboka na bino. Kena musika te, Clarisse Mbemba Nzambe à Nantes zawana, moi liboke ya ngulu, liboke ya ngando, ngulu pena na Nantes wana. Liboke ya mbembe à la signorité, à la signorité, à la signorité. On ngoso ba news tout, il y a des Djubek frappe encore. Clarisse Luela Mbemba Clarisse Mbemba moi si nzambe na Nantes zawana wana zakayana nga côté na kuta na restaurant na bozo lié moi liboke ya nguma par rapport à image wana grande sœur nanga Clarisse Mbemba nzambe à Nantes Gisèle Hassan na bosani oté PDG dans Londres Doudou Makolo métro sexy Doudou Makolo métro sexy bambote belé Chris Baka Leroy Venanga Rife Malenga Parigo équipe de France Mobimba Trésor Meka de Djubek Azolela Pesa Makamama Pesa Melayo Clairbo Boula le mignon garçon de Paris de Djubek Azolela Guylaine Agrippine la congolaise Nagata Hollande de Djubek Azolela Sideman agence SK Service agence Yassir na Belgique na Anvers de Djubek Azolela Esther Nyadjou la Sédoise wana na Kena Mpanja Suède moi si moko ya bien moi si ya talo wa lo bana de Djubek na salelo nini lo bana na longolo complexe infériorité Esther Nyadjou la Sédoise la mama na bana mibali vient nga just ambole Sédois de longues jambes homme Mpanja Fridicide na moni maman maître Titi Kouzoure mon ami personnel particulier maître Titi Kouzoure bambote belé par rapport à image ba chinois na lela bino fort la Chine ba chinois lela bino fort ba chinois toza na sima bino toza ba soda mutsura manqué bino à 12h30 12h45 on a droit de réponse par rapport à image bango ba bimisa ba soda na bango ba bimisa ba guerrier to beta na guerre kana 45 ba kokate ba bébé ba tra couche match ezati par rapport à image to voter kabiso tout numéro 5 Karine Mokonzi la baronne voter massivement Karine Mokonzi à la signorité hein, acoustique wana beau voter vraiment Karine Mokonzi à la signorité parce que tout se passe à la signorité avec signorita donc la choupette mobilisée la moussa pesa sens Karine Mokonzi a la nominé a la voté wana to récupérer l'eau qu'on a pour te refêter nango et na linga qui n'a pesa vraiment mbote un prêtre qui est quelque part aux États-Unis hein mon vieux Félix. En tout cas, mes condoléances, vieux courage, maman Kendaki, toebi ke tozano elongo, Beret Rouge sodano yeyo. Na laki déjà batu ke mato sezoya. Na chaîne nga pena molo ba s'abonner na Beret Rouge News TV na parce que mato sezoya ba ko mona mato si ya kafu avec Beret Rouge. Donc votez signorita Karine Mokonzi. Hein, n'oubliez pas moi contact ya Beret Rouge plus 243 82 44 11 500 na suka. Beret Rouge à signorita. A kofinga mututu a s'en charger na signorita. Nous on est là pour ça. Biso to ebelo rom sosote donc nga naza soda ceux qui ba benga eke
kanga intel na kangi musala na ngaka ya ngwana ndenge babimisa ngana na o répondre na soit pas ntamona mwasi wana azali te dongola ka tokela Christian Kwavuvu aux États-Unis bambote belé Chico Samu les États-Unis bambote belé par rapport à image wa Jenny Kabasu Bob Jonga le patron vient ngo kula Jonga makambu par rapport à image nga bakina wa pe na moni vient nga commandant House vient nga Raoul commandant House bambote belé Alino Kizaza et bazo benge Aigle président Ujana Alino Gizaza Francine Mbouye FM vient nga Didier merci pour le conseil au Pesaranga oncle Ngoli Master Peggy Nzangi Ngolima évangéliste Motona Nzambe ba prière et belé pour na déjouber frappe encore. Je m'arrête ici le numéro de contact plus 243 90 35 07 678 plus 243 90 35 06 6 plus 243 90 35 07 678 à la coutume Mistral Nzamba Milou Wasakoli. On a épecé la Renaline coach officiel Mbote Autriche Mutema Pape Bishop et pourquoi pas la choupette. Nzamba Batoma Jibe Kumaluta le patron lui-même le patron de tous les patrons. Jemima Ibel le gros bébé de la presse. Jemima Ibel moi c'est à Mwindo ya Kitoko. Charismatique. Jemima Ibel. Pourquoi pas Junior Dawa Mobutu. Junior Dawa to bengana pe mena biso. Jemima Ibel makambu par rapport à image Mistral, canicule, Wakisha, orage, boucle honorable. C'est 001. Donc tous en number 1 Mukonjabas. Il y a 001. C'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague de télé, sur le Libiso Marambéad. Victoria Télévision, Victoria TV. Et il y a mon papa Siga, il y a maman Amnaona Ndengenang. Donc total la Victoria TV, Nandenga Ilusa, Nandenga Makambu. Pour tous les news à l'élo. Donc le pétrolier de Dallas, Toyoka Yoka, Baloba, JB Kumaluta, le pétrolier. A Elbiso, Victoria TV. Donc à l'outa continue. Victoria Certa, Amen. Tous ensemble quoi. Total Victoria TV. Où il y a les boss, les patrons, JB Kumaluta. Il y a bien aussi d'habiller la confirmer. Nana Roboya. Donc ils sont tous abonnés massivement. Dans une idéologie européenne, Botondana. Bobolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Tous ensemble. C'est d'habiller la nenga ilusa. Victoria Certa. Amen.